Baminganga nde balembanaka malade, baminganga basukaka mayele, baminganga nde balobaka ekesimba susu te, mais Nzambe alembanaka eloko moko te. Oyo eza impossible epai ya bato, mpa Nzambe eza possible. Bien aimé, elikya na yo ezala na Nzambe, elikya ezala na Nzambe. Quelque soit okoki kocompter na bato, tia elikya na yo mingi na Nzambe. Nzambe aza na limite te na baproblème ya mutu, na bomo ya mutu. Nzambe aza na limite te na baproblème na vie ya mutu. Bandoto mabe ozolota, soki Nzambe amonisi loboko na ye te, nani mosusu? Bainsomnie oyo ozosala, soki Nzambe amonisi loboko na ye te, nani mosusu? Bible ezoloba na biso, ezalaki na mikuwa moko na Bible, ezalaki na mikuwa oyo bato badésespéraka, bandimaka lisusu te ekoki kovivre, mais Nzambe asalaki mikuwa ezonga na bomoi, ezonga na bomoi. Mikuwa ezalaki ya kobwakama, bato bandimaka lisusu te mikuwa ekoki kozwa susu vie, kozwa misuni. Mikuwa ezongaki na bomoi. Pourquoi pas problème na yo? Mpo na nini te situation na yo? Situation na yo, talela Nzambe, talela Nzambe, alembanaka eloko moko te. Ndeko ozoleka na bandoto ya mabe, ndeko ozokweya bamaladi ya ndeke, ndeko okomi kovivre na batonga, ndeko batieli yo déjà balimite na bato, tondimi te sanzo ekesela, kanga miso na yo. Nzambe asalaka bisika mayela bato esuki. Nzambe akoki kosala eloko moko boye ezala susu ya sika. Kanga miso na yo, moto ya bandoto ya mabe, kanga miso na yo, moto ya baproblème, kanga miso na yo. Tobondela na ntongo oyo, Nzambe asalaka na bomo ya bato. Nazopesa mbote na balandi ya chaîne EHP Media, baoyo balandaka biso mingi. Napesi bino mbote na bino bisika nyonso boza, oyo bozolanda biso. Mbote na bino, Nzambe na nga apambola bino. Toza na thème na biso ya lelo, tozolobela oyo eza impossible epai ya bato, mpa Nzambe eza possible. Sunga biso Nzambe, message na biso eleka malamu, ebandeli nango kino suka. Natiki yango na maboko na yo, Nkolo, mimonisa. Bao bakolanda biso, Nkolo, bazwa quelque chose kouta epai na yo na ntongo ya lelo. Monisa loboko na yo, Nzambe, likolo ya balandi nyonso ya émission oyo, na nkombo na Yesu, amen. Tozolobela thème na biso: oyo eza impossible epai ya bato, mpa Nzambe eza possible. Bien aimé, bato nde basukaka, bato nde balembanaka basituation misusu, bato nde bazalaka na limite ya koaider baninga na bango, bato ya koapporter lisungi na bato, mais Nzambe aza na limite te. Nzambe aza na makoki na nyonso. Yo oza na baproblème, yo ozoleka na basituation ya pasi, makambo ezopesa mabe, mobulu. Lelo Nzambe azoloba: oyo eza impossible epai ya bato, mpa Nzambe eza possible. Nzambe alembanaka eloko te. Espérer na Nzambe na bapasi ozomona, na basituation oyo ezopesa mwa mobulu. Kozala désespéré te. Makambo ezosilisa mayele, kolemba te. Oyo eza impossible epai ya bato, mpa Nzambe eza possible. Ozoleka na malade moko songolo, basi balobi na yo vraiment ekesimba susu te, ozoleka na baétape moko difficile, ozoleka na baréalité ozovivre oyo oyebi, kozala déçu te. Nzambe azolobela yo na ntongo oyo, azoloba uniquement mpo na yo oyo osili mayele, azoloba uniquement mpo na yo osili makasi, azoloba uniquement oyo yo ozoperdre misolo, ozomona ke c'est comme ce que esimba susu te. Nzambe azoloba na ntongo oyo, oyo eza impossible epai ya bato, mpa Nzambe eza possible. Espere na Nzambe wana, espere na Nzambe wana. Bato balembanaka makambo, bato nde basukaka, Nzambe asukaka te. Nzambe azoloba na biso ntongo oyo, tout pouvoir m'a été donné. Aza na makoki na nyonso na problème na yo oyo ezosilisa mayele. Aza na makoki na nyonso na basituation ezopesa mobulu, oyo ezopesa mobulu. Baminganga nde balembanaka malade, baminganga basukaka mayele, baminganga nde balobaka ekesimba susu te, me Nzambe alembanaka eloko moko te. Oyo eza impossible epai ya bato, mpa Nzambe eza possible. Bien aimé, elikya na yo ezala na Nzambe, elikya ezala na Nzambe. Quelque soit okoki kokonte na bato, tia elikya na yo mingi na Nzambe. Nzambe aza na limite te na baproblème ya mutu, na bomo ya mutu. Nzambe aza na limite te na baproblème na vie ya mutu. Bandoto mabe ozolota, soki Nzambe amonisi loboko na ye te, nani mosusu? Bainsomnie oyo ozosala, soki Nzambe amonisi loboko na ye te, nani mosusu? Bamaladi oyo ozovivre, Nzambe abikisaka maladie incurable, abikisaka bamaladi incurable. Ndimela Nzambe na ntongo oyo, oyo azoloba na yo na ntongo oyo, oyo eza impossible epai ya bato, mpa Nzambe eza possible. Kodésespérer te. Nzambe azongisaka mikuwa na bomoi, atiaka eloko bisika eloko ezalaki te, emonani na miso ya bato. Ndimela Nzambe, ndimela Nzambe na ntongo oyo. Makambo oyo bato balembani, Nzambe akokaka yango. Ndeko, nini ezosala yo mpasi? Talela Nzambe na baréalité ozovivre. Talela Nzambe na makambo ezopesa mabe. Makambo esimbaki te lobi, lelo ekoki kosimba. Baéchec okutanaki na yango lobi, lelo ekoki kozala ndenge mosusu. Ndimela Nzambe oyo aza mobikisi ya bato. Bible ezotalisa biso badisciple, bayekoli bakokaki te kochasser milimo mabe. Esengelaki ye moko Nzambe asala, amonisa grandeur na ye, amonisa grandeur na ye na bapasi ozomona na ntongo oyo, na makambo ezosukisa mayele na ntongo oyo. Mipesa na Nzambe. Azongisaka esengo na bomo ya motu, asekisaka bato baseka kala, bato baza désespéré. Ndimela Nzambe na ntongo oyo. Makambo ezosala opasi, Nzambe aza na solution nango. Aza na makoki oyo ezangi suka na bomo ya mutu, na bomo ya mutu. Makambo esilisaka bato mayele, Nzambe azwelaka yango solution, Nzambe apeselaka yango solution. Makambo oyo bato balembanaka, oyo balobi c'est fini, Nzambe asalaka. Bakoki koloba na yo ke maladi okobika susu te, kobungisa elikya te. Nzambe aza na makoki na nyonso. Bato nde basilaka mayele, bato nde basilaka makasi, me Nzambe asilaka makasi te. Se ntongo oyo akoki kosala eloko moko ya sika na bomoi na yo. Papa oyo owumeli mingi na malade, Nzambe akoki kosala eloko moko ya sika na ntongo na bomoi na yo. Ndeko oyo ezosimba te, talela Nzambe, talela Nzambe. Akoki komema confusion ya bangunia na yo, ya bangunia na yo. Akoki kosala contraire ya bato oyo bazotelemela yo, okende liboso te na vie na yo. Aza na makoki na nyonso. Talela Nzambe. Oyo eza impossible epai ya bato, mpa Nzambe eza possible. Bible ezoloba na biso, ezalaki na mikuwa moko na Bible, ezalaki na mikuwa oyo bato badésespéraka, bandimaka lisusu te ekoki kovivre, me Nzambe asalaki mikuwa ezonga na bomoi, ezonga na bomoi. Mikuwa ezalaki ya kobwakama, bato bandimaka lisusu te mikuwa ekoki kozwa susu vie, kozwa misuni. Mikuwa ezongaki na bomoi. Pourquoi pas problème na yo? Mpo na nini te citation na yo, citation na yo? Talela Nzambe, talela Nzambe, alembanaka eloko moko te. Talela Nzambe, asukaka te na makasi na ye, asilaka te na mayele, na mayele. Oyo asalaki te lobi, lelo akoki kosala yango. Talela Nzambe na problème na yo. Ndeko, ozovivre baréalité ya mabe. Nzambe abikisaka bamaladies incurable, alongolaka bato na bamauvais songe, abikisaka bato na bamaladi oyo bato balobi akobika susu te. Bazokana baboma yo na bato, talela Nzambe. Bazoloba ke oza na esprit de mort, talela Nzambe. Nzambe alongolaka liwa na bomo ya bato. Nzambe abakisaka mikolo ya kovivre bisika balobaki na yo kokufa, bisika balobaki ke mbulu ekesila te. Nzambe aza capable ya kosala. Talela Nzambe na problème na yo, talela Nzambe na problème na yo. Akoki kosala au-delà ya bapensées na yo. Talela Nzambe, kobungisa elikya na yo te. Talela Nzambe na makambo ezopesa mabe. Talela Nzambe, alembanaka eloko moko te. Eloko moko te eza ya pasi pa ya Nzambe wana. E Bible ezoloba makoki eza na moto nyonso andimeli Nzambe, moto nyonso andimeli Nzambe. Eloko moko te eza impossible na Nzambe wana. E makoki eza na moto nyonso andimeli Nzambe, oyo andimeli Nzambe. Okoki kozala na entourage ya mabe, okoki kozala na milieu ya bien te, okoki kozala na libota moko boye ya bato ya misala mabe. Kodésespérer te. O biso baloba tokoki kobonga te, biso baloba vraiment tokosala te mbongo emonana na miso ya bato. Kodésespérer te, ndimela Nzambe. Epai ya Nzambe eloko moko te eza impossible. Moko te atalelaka Nzambe ayokisama soni. Na bapasi ozomona, atalela Nzambe. Ndeko, ozoleka na bandoto ya mabe, ndeko, ozokweya bamaladi ya ndeke, ndeko, okomi kovivre na batonga, ndeko, batieli yo déjà balimite na bato, tondimi te sanzo ekesela. Kanga miso na yo. Nzambe asalaka bisika mayela bato esuki. Nzambe akoki kosala eloko moko boye ezala susu ya sika. Kanga miso na yo, moto ya bandoto ya mabe. Kanga miso na yo, moto ya baproblème. Kanga miso na yo, tobondela na ntongo oyo. Nzambe asalaka na bomo ya bato. Bato oyo batalelaka ye bayokisamaka soni te. Kanga miso na yo, tobondela na nkombo na Yesu. Nzambe, oza mosungi ya bato, olembanaka eloko moko te na bomo ya bato. Nzambe, tala ndeko oyo azoniokwama, tala ndeko na basituation difficile, tala ndeko azoluka secours na bato, azozwa te, tala ndeko oyo makambo ezopesa mabe, ndeko azangi esengo, ndeko aza na bamauvais songe, ndeko oyo bapongi ekatanaka sans koyeba likambo. Mona ye na ntongo. Nzambe, olobi nini na problème na ye? Nzambe, olembanaka eloko moko te. Bikisa ndeko na baproblème na ye, bikisa mama oyo na bapasi azomona, bikisa papa oyo na baréalité ya vie, bikisa ndeko oyo aumeli mingi na maladi, aumeli mingi na maladi. Monisa ye loboko na yo, Nzambe, na ntongo oyo. Monisa ye bikamwa na ntongo oyo. Sala eloko moko boye, esengo ezonga susu na motema na ye. Ndeko azobungisa bambongo, Nkolo, olobi nini? Ndeko asili makasi, azangi avancement. Nkolo, monisa loboko na yo. Oza Nzambe bagrande chose, Nzambe makoki oyo ezangi suka. Olobi nini na problème ya papa oyo akangi miso, azoprier? Olobi nini na problème ya mama oyo akangi miso, azotalela yo? Olobi nini na problème ya ndeko oyo apesi matoi na ye koyoka biso na ntongo ya lelo? Nkolo, monisa ye loboko na yo, monisa ye bikamwa. Ndeko oyo atie elikya na ye epai na yo, Nzambe, tala bapasi azomona, tala baréalité azotraverser nango. Nzambe, tala ndeko oyo, Nzambe, elikya eza lisusu te. Monisa ye bikamwa na ntongo. Nzambe bagrande chose, longola ye na bandoto ya mabe, longola ye na maladie épilepsie. Nzambe, obikisaka babeli sans bazwa tonga, obikisaka babeli, osalaka baopération oyo ezanga cicatrice. Sala yango na nzoto ya ndeko oyo. Okoki kosala moto moko babenga ye na mauvaise gérance, abanda kogérer mpe malamu. Mbala oyo Nzambe, tala ndeko azangi avancement, olobi nini na bomoi na ye? Tala ndeko azosala makambo ezobebabeba, ezosimba te. Monisa ye loboko na yo, atémoigner ya solo oza Nzambe, atatola ya solo oza Nzambe changement. Makoki na ye ezangi suka. Nkolo, bikamwa emonisama na bomoi ya moko na moko na ntongo oyo. Bikamwa emonisama na bomoi ya mama oyo apesi motema na ye epai na yo. Bikamwa emonisama na bomoi ya papa oyo apesi elikya na ye nyonso epai na yo, na nkombo na Yesu Mesiya, amen. Napesi lisusu mbote, napesi mbote, mbote na balandi na biso ya chaîne EHP Media bisika bozali. Nzambe apambola bino, Nzambe abakisela bino ya mingi, Nzambe akokisa baposa na bino ya mitema. Tokutani lisusu na mbala nsima na nkombo na Yesu Mesiya.